Oyo alinga biso te a continuer soki amoni yango eza bien, oyo pe alinga nga a continuer mais baye ya ngai mosusu bazalaka pe baye ya nga te. Afinga lelo afinga lobi afinga lobi kuna eh tokutani tosololi abi ah ozalaka no nde boye? Omona photo ya ye na nga te na tia? Omona tele show nasala te na ye? Pourquoi pas? Fally Ipupa du king musicien na biso moko ya mboka pourquoi pas? Aza pe fierte ya Congo. Non non natali ba emission ya Manike te malheureusement yebi tokoti na ba connexion et tout non natali ba emission ne te mais c'est bien soit asali yango Dieu soit loué. Adversaire nionso atanga kombo na biso a comprenaka que toa puissant parce que nga ndeti ye na otanga eloko te parce que mutu otuna nga nayebi ye te. Est ce que makambo yango ezalaka ya solo na ba kuzu pe bosololaka te parce que batu mosusu balobaka que non eza kaka buzz na bino soki bokutani bosalaka na bino pe famille. Je suis desole je reponds pas. Monde entier botalela nga Congo température ya maman Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba na ba site pola pola mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Cher internaute qui m'a soutenir pour cette année 2018, je dis merci beaucoup à Ma Rosette La Fleur d'Ambour. Merci beaucoup pour cette site Congo Température. Vraiment, je dis merci beaucoup à Joe Lili Atal en chair et annonce. J'oublie pas euh, Chalet Chamba, l'appellation bien contrôlée, et Jules Dikando depuis Paris. Bana poto bana le monde entier boyebi ke émission na bino lolaka ya Congo ezali émission moko vraiment epesaka bino ba actualité et surtout Peggy Titan étant que le défenseur de l'équipe nationale pe le journaliste intelligent de la presse en ligne lelo ne bomoni que je serai pas seul na plateau je vais recevoir pour vous Jaël Show Jaël Show maréchal ya équipe nationale on va essayer un peu de parler en long en large tout sur l'année par rapport à ma actualité parce que ye vraiment mingi mingi na bengaka ye aza lokola ami d'achature donc aza lokola aza pièce moko rare amonanaka vraiment te donc soki tozwi occasion okutana na ye faut tosola ne nyonso en long en large donc déjà là je dis merci beaucoup na bachar internet nyonso oyo balingaka Peggy Titan le parallèle de la presse congolaise merci beaucoup à Aimé Ndaya depuis la Brésil merci beaucoup à ma sœur chérie Evelyne Bolebe donc bosengaki Jaël Chom Maréchal émission na bino lolaka ya Congo émission la plus suivie au Bat Baotal déjà je vais dire bonjour Maréchal. Bonjour Peggy Tita boni. Kitoko année eleki ndenge nini? Ouais, année eleki. Oui, ça va, maman eleki très très bien. Ya mabe tolongoli ya malamu tozwi ka nde ezalaka. Moto ya bo comprendre to tosala télé show togangi gangi toseki seki donc bulungi ezobomaka mabe. Est-ce que Jaël Show étant que ye moko personnellement parce que toyebi ke oza fille moko pe oleka na bande de l'école otanga est-ce que so olobi osala ba critique ya Jaël Show pona 2018 oyo okoti mbula sika Jaël Show akoki se reprocher na nini? Euh, na se reprocher kaka na ba clash elekaki mwa trop ko toucher ba ba parents ka nde ezalaka donc c'est-à-dire nga abandaka na nga mutu te quoi so mutu abandi nga nde amona oyo nazongisa mais des fois so ba toucher parents na yo okozala à l'aise te nde donc ba clash elekaki mwa trop trop makasi nde omonaki biso ba mosusu mpe tosalaki mwa ba droit de réponse Mais annee mosusu ebandi namoni ke bato lokola baoyoka na bango te donc ezo continuer kaka bongo mais nakosala effort nde par rapport à ya, ya famille respect ya famille respect ya pa ya père respect ya belle famille na diminuer ba biloko mosusu nde omoni nga miko mpenza mpena mwa trop te TV. Pona relation no na Carine Mokonzi tomona ye parce que olobaka mingi l'équipe nationale c'est la famille Carine Mokonzi ba makambo eleka leka leka ebele mais bokabwana te mais tomonaki mwa ba discute mwa ba makambo ezalaki ezalaki bato bandalinga bapanza bino na Carine mais jusqu'aujourd'hui lelo esalaka yo nini intimité na yo bien totiaka relation na yo na équipe nationale na Carine Mokonzi oyo aza copine privée na yo. Carine c'est une copine bien moto azanga mabe te ape na ba mabe na ye mais En fait bato ebele balingaka tokabwana tovanda te bayebaka ke nde basangani bongo eza kaka mpona buzz après kala mingi te bakopanzana na bango mais l'homme propose Dieu dispose toza neti lelo c'est une fille bien la preuve année ake poto sans kutu nasenga eloko ya ovandi boye gel chaud natindi janvier otikelo mbongo ah mwana umeli te ni mokanda wanza oza ja mbongo abitalaka yo donc c'est-à-dire mwa considération moko boye ezali Aza mutu akaba biloko mosusu pe nasepeli nanga te yo ozala na biso oyebi nde ya moyo endongwanaka na groupe eyindi pe na groupe mais mokolo moko te namona ye asalela nga émission be a chretien nga na tele non. Tokozala ba problème sur ye mpe bato mpe bayebi na bango te, mais heure olekaka te lobaka Jael Show ma copine privée, mso mpe tosolola biso te, mais 2 3 jours mwa tolobani, c'est-à-dire toyekolana, toyebani bien. Nabaki ngai na Karine Mokonzi tokabwana te. Soki akabwana na bato na ngai, ezala le contraire. Tokende ti bompaka, bato batya tembe. La preuve ane, lelo toza ti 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 mpe tokoki ekutana, tozalaka zalaka kaka forever. Eza na mambo ya spiritualité. Bato baoloba babi: "Ah, bafille na bainternet baza ebele", mais c'est comme si bino bato balobaka, on dirait mwa singa loketo ezalaka, bozotikela mpe bandeko mosusu tan te mingimingi. So neti yo oza déjà figure mo emblématique nde naza no, bato babika ya wana Jael, mais bafille mosusu mpe basali ba 5 ans, ba 2 ans, mais moi vraiment koyeba nyonso ozala te. Eza kaka mpona équipe nationale, bien ka oyo bosalaka eza nini en fait? Parce que bato balobaki quelque part bino mpe, bino nyonso bokendaka na mwa spiritualité. Mo nalingi oyesa bachar internaute, à part makambo ya mokili, Jael Show mpe andimelaka Nzambe? Spiritualité existaka, parce que heure biso toyebi ke Satan azalaka, Nzambe mpe fa azala. So tomoni noir, tomonaka toujours blanc, c'est-à-dire spiritualité existaka. Mais nde toza boye, fo yeba ke pa Satan bato basala basacrifice, mais bana Nzambe bazwaka Nzambe nzela eloko te. Or ke Nzambe aza le tout puissant. Bato bakendaka pa Satan, bazwaka bacondition ke faut chaque minute prier, il faut salaka boye, il faut sala boye. Baosala yango mpo nini? Osala yango mpa Nzambe te. Aopesa ka opesa ta okosa yo. Satan aza ami infidèle oyo nano amona te. Satan tosaleli ye bolamu 10 ans, jour abalukaka, abalukeli oyo libela. Mais epa Nzambe, nakogafe, nasengi pardon, apesinga su temps wana yoyo osengi pardon, parce que makila ya Jésus Christ ndenge ekita na mabele eza temps de grâce po tosenga bato pardon. Nazwaka basacrifice oyo bato bakenda kosala pa Satan na ye nango. Sikoyo epa Nzambe ke ah, nga Jael Show, ata nasali mabe, ata Satan akangi nga lelo, nafingi, nasali boye, so na reconnaître kaka ke le Dieu tout puissant est là. Nafukama, nasenge pardon. Ntango nalamuka na ntongo, namoni moi mosusu, namoni mapata nde totele mapata, bomonake mapata eza bleu kote mosusu pembe. Mpo moto asala boye aza te, ka Nzambe. C'est-à-dire heure na reconnaître ye kaka wana ke il est le tout puissant oyo akontaka nombre ya mabele eza na se oyo toniataka biso. No tokoka kokonte nombre wana te, ata linzaka mabe na kokonta yango te. C'est-à-dire ke il faut napesa bahonneur na ye, il faut nakumisa ye, nasanjola ye, na adore ye, nalakisa combien de fois monene. Ata mpo na 10 ya masumu na ngai, andolimbisa petit à petit, akosalaki na change, nakoma mwana na ye. Pourquoi Jael Show ara très direct par rapport à Karine? Jael Show abombaka eloko te. So likambo eza, alobaka direct. Quelque part omonaka esécurisaka ou bien quelque part mpe chacun insécurité, parce que so likambo eza, olobaka quelque soit na bato boza baadversaire na bango na nini, mais moto mosusu akozala na kati, totiaka yo na Karine, ya kobomba likambo, mais ozalaka direct, même eza même epa bacamarade ovivaka na bango, même na famille, oza trop direct. Ezalaka faire attention nango te? Non, en fait eza ndenge na ngai. Nakoka kolala na kanda motu te. Na préféra naloba mbamo mbamo, esila. Olimbisaka mpe facilement? Si nasilikaka noki, nasekaka mingi, nakanga nanga mpe kanda te. Yo oyebi nga moto azake jane azaka, nasekaka mingi. Nga so osalinga émission, nazongiseli yo, esili, esili. Nakanga rancunière te, non, non, non. Mo bato bajugeako mopanzi, bajugeako na mosika, moto mosusu azojuge: "Jael azalaka boye peut-être." Non, mpo bavanda nanga te. Omoni ndeti lelo navandaka na yo, oyebi ke Jael Show azalaka boye, azalaka boye, alinga boye, alingaka boye te. So nayebi ke naa na erreur, na reconnaître erreur nanga, na s'excuse mpe, mais na préférera nalongwa likambo na motema, esila, esila mbala moko, olie na ndobomba no. Relation nini ozalaka na baartiste ya musicien? La relation est bien. Je parle bien avec Koffi Olomide, je parle bien avec Héritier Watanabe, c'est que le papa Pervé nazalaka bien. Donc bato bato musicien tout naza bien. Parce que Jael Show akotanga mpe komba Fally facilement na émission? Pourquoi pas? Omwana photo ya ye na nga te na tya, omwana télé show nasala te na ye, pourquoi pas Fally Ipupa du King, musicien na biso moko ya mboka, pourquoi pas? Osa mpe fierté ya Congo. So biso naki mpe na Côte d'Ivoire mpe na mboka moko boye, batali ke musicien moko congolais ya DRC abetaki na Arkeli, c'est Fally Ipupa. Je suis congolaise, fière ya kozala congolaise. So natali lelo papa Hervé, bafaire egola moko boye, aza musicien ya DRC, fière kozala congolaise, rancune na bamusicien te. Parce que actualité, tomoni Manike dernièrement awa akomopesa bino raison. Ye mutu bozalaki ennemi, mais lelo akomopesa bino raison, akomopesa baexemple: "Tala kutu Jael Show azalaka boye mpona kofinga bato mosusu." Lelo ntango mso omoni moto asalaki yo mabe, lobi akomisi yo, parce que olobi ke olimbisaka facilement. Ezosala yo na ndenge nini? Peut-être oyoki mpe nkombo na yo place moko, bakomisi yo mpe na ndenge moko mabe. Non, natali baémission ya Manike te, malheureusement. Yebi toti na baconnexion et tout. Non, natali baémission ne te, mais c'est bien. So asali yango, Dieu soit loué. Babi ya Nzambe yaka malembe malembe ti bato baodécouvrir. Dieu soit loué, mais malheureusement na natali ba émission na ye te. Soki tolobi ke yo juge bato oyo balingaka bino te, ojuge bango ndenge? Bato balingaka biso te, baza naza Nzambe te mpona pousser bango balinga biso. Oyo alingaka biso te a continuer, so amoni yango eza bien. Oyo mpe alingaka nga a continuer, mais baye ya ngai mosusu bazalaka mpe baye ya nga te. Afinga lelo, afinga lobi, afinga lobi kuna, eh tokutani tosololi abi, ah ozalaka no nde boye? Akoyeba mwa fan. Donc c'est ça. Oyo amoni ke alingaka nga te, ça n'engage que ye. Biso oza kaka biso. Tango osalaka peut-être osalaka ba video na yo tomonaka Jael Show ase déchaîner akomi na ba niveau moko boye. Ezalaka nini? Un mosusu bato babengaka yo na téléphone mpo bayebisa yo bien yo moko otalaka na ba video et puis osali réplique. Natalaka video te, nazala na ba fan na nga oyo bapesaka nga mpe info ke show ta balobi boye balobi boye balobi boye. Ah ok, nde nazongisi. Nazwaka mpenza temps ya kotala ba adversaire te, wana ya force na nga. Nakokotela adversaire vue te. Wana pena force na nga nga to finga 10000 fois yeba ke bato batali ya mosusu bayebisaka kaka ba miette osali no mosala punda natalelaka te. Toyebela nano makambo ba concert kozonga na poto ape chroniqueuse musicale est ce que souhait pe eza lelo ba artiste ya musicien parce que osalaka pe promotion ya ba artiste ya musicien bazongela pe kobeta na poto. Eya job na bango eza kopo efutaka so ba combattant bafungoli bango motema esala biso bien talaka musique ezolala quoi. Suite eh, pona kobeta te na poto nde esali ke lelo toyeba ba Davido ba existaka. Lelo to comprendre ke eh, ba nani bazalaka ba P Square mais eh, ba ba ba, ba Wenge ebeta ba double Zenith, ba Bercy. Toyeba na biso makambo ba Davido te. Mais lelo ekoma pe ke bovandi na boîte boye Orchestre moko te ya Congo ebeta kaka libanda na libanda, libanda na libanda. Pourquoi? Parce que temps moko ekoti ba mutu mutu distraction, musique na biso ekomi down, ekomi na se. Alors basi fungela so motema ba musiciens bazongela babeta na poto. Po baza na bango pour rien. Baza pour rien. Ebo pona polemique tomonaka polemique est ce que lelo soki tokoloba polemique eza na place nini na musique na biso? Polemique faut ezala, sans polemique eloko eza te. Meme na internet? Si. Omoni concurrence nde esalaka ke moto amata. Soki tozalaka na ba concurrence te mais lelo pe tomikoma ba jael show te. Soki tozalaka na ba concurrence te mais lelo tozalaka na ba kabongo kasongo te. Nga pe naluka moto moko boye bato bamonaka ye special. Nga pe nasala boye, nga pe nasala boye mais tokota ba bureau ba vieux Jojo Mandiki mapata te. Mais tozalaka na ba ya Willy Musheni te, ba Choisi Matata te. Donc c'est à dire concurrence wana esalaka ke to voyager tobimi pe libanda na ba mbongo na biso te. Tozongi tozwaka pe un franc ya kofuta ndaku, kolia pe fufu, kolata mwa chemise. Donc concurrence il faut ezalaka. Parlons de l'équipe nationale, yo moto oza la présidente pour le dire, babengaka ko maréchal. Est-ce que bato mosusu balobaka ke Jael, parce que totala ba commentaire, aza na botema bo mama te. Est-ce que lelo Jael tant que mwasi, soki likambo eza surtout na équipe nationale obengaka la famille, est-ce que ozwaka pe maîtrise to temps ya kosangisa pe bandeko? Si, bien sûr que oui. Mais biso na équipe nationale eloko ya grave ezalaka pena te. C'est la mifa. Ata Jael bamoni Jael atomboki na ye mais suka suka. Eh esilaka nango mama. Naka motema taka mama aboti mwana na mema mwana 9 mois ya libumu na nga. Faut nazala na motema wana. Nasangisaka toujours, nasekaka mingi, nasilikaka noki après esili nango esili nango. Naka na motema wana ya bomama nasangisa pe ebele, mbala pe ebele mais mokili eyebi te. Sikoyo Jael show heritier watanabe tosolola na makambu tomoni la reine de saba ebimi soki olobi lelo par rapport ya critique okoza na critique te par rapport ya nzembo ou bien b'album oyo heritier azo prepare oyo ekoya mais oyo abimisi oyo awuti kobimisa la reine de saba yo omoni yango ndenge nini? Ça va basalaka critique na mutu olingi devant batu te mutu olingi basala ne critique na kuzu eh, basalaka pe mukolo reproche devant les gens te soki oza na se na ye tosala pe ba critique mais na ndenge ya palais na ndenge ya tele te. Esalaka yo bien pe ndenge otanga classe? Si si ni te patsho oza ko embrouiller ngai. Parce que nautaki oyoka outaki oloba précédemment na likambo moko boye olobi ke natanga na Afrique du Sud mais lelo ntango bamonaka yo une femme très jolie olobaka pe bien esalaka yo pe quelque chose de bien mais peut-être bamonaka kaka ke ozalaka trop vulgaire parce que yo vraiment koloba betise ezalaka kaka na lolendo. Si nga sikoyo nazalaka ke nazalaka kaka ba fuck you wana tofingaka ba pouce ba nini na tiongo sikoyo na lingala. Le mal c'est ça eh donc le mal c'est ça soki Rihanna moto ayembaki yango ezalaka nga sikoyo na bato bamesana nanga bongo nakenda na bato trop direct epuis so nalinga na demarre na demarre eloko moko boye so makasi mpo nga alinga so na pike moto ezala lokola fourmi esui yo mpenza nde namona moso moto akomi agite adversaire so akomi agite na comprendre ekoti ye. Tomona ba concert na bino, concert na bino moko boye auti ko remplacer Carine Mokonzi na na gare centrale Fifi Siwa. Lelo soki tolobi que non totali parce que tomonaka yango mwa ba guerre makambo elekanaka. Pourquoi? Ezozala kaka mingimingi nkombo ya Jael, nkombo ya Karine, nkombo ya boye, ezozalaka entre bino tout autour. So tolobi lelo ojuge, okojuge nini? Adversaire nyonso atanga nkombo na biso, acomprendre ke toa puissant, parce que nga ndeti ye na otanga eloko te, parce que moto otuna nga, nayebi ye te. Parce que makambo yango ezalaka ya solo na bakuzu mpe bosola te, parce que bato mosusu balobaka keno ezalaka besoin na bino, so bokutani, bosalaka na bino mpe famille. Je suis désolé, je réponds pas. Tu réponds pas? Je suis désolé, pour la respect bato biso, pour la respect na poko, je préfère sauter. Ouais, toyoshi à part ki chroniqueuse, Jael Show aza na baaffaire privé asala? Si, na mamu na osala oyo, bato bacomprendre, bacomprendre ke nasala mosusu déjà kala mingi te, nakozala na kini te, nakozala quelque part. Et puis tokoli ti mutu moto aobulela ba madame chez ye, oza koinvestir nini, osala nini, oza na internet, mais faut bule sikoyo ke age mpe pusani, une année de plus sans kokosa ba age. Tokoli, tosala nini, oza na mobali nini, oprépare avenir nini, yango Jael Show osala. Pour conclure, Jael Show peut dire quoi na bafan na ye, na bato na ye, baprojet nini to bavision nini oza nango pour l'année 2019? 2019, dans 2019, dans les bons, bato bacomprendre ke kokola ebakisami, donc c'est ça. Et puis na bafan nyonso bolinganga, bocontinue toujours kolinganga. Tu peux faire plaisir, pardon, na kati yo te, osala plaisir ya oloba kaka ya osouhaite bango meilleur vœu na anglais. Ya, happy new year, bato nyonso bolinganga, babolani na bino, c'est-à-dire Jael Show, je suis là et nalingaka bino tellement, nalingaka bino trop, nayebi ke bawanga mpe balingaka nga trop. Nazala toujours derrière bino. Oyo bosengaka nga, yango nasalaka. Oyo mpe bosengaka nga te, Jael Show kosala boye te, nasalaka te, mais namona yango bien, parce que baoyo yanga bacomprendre ndenge nini nazalaka, ndenge nini nazalaka. Bayebi ke Jael Show ye maréchal la shosho, comme babengaka la shosho, ye so aye seka demaraka na bao balingaka, balingaka. Oyo mpe bolingaka nga, bomona badéfaut moko boye, malgré bosepelaka bino nanga, mais bomona défaut moko boye ke achauffe, alongola oyo, bohésite te, bokomelanga na olongola. Je suis trop gentil, trop cool même. La dédicace? Olongola dédicace eza na Jean Chamba, Charles Chamba, Mami Chamba, et puis na Yarlet Dickens ya meilleur mokonzi, champagne overdose, ma grande sœur chérie Francis Lukoki, mon bébé Promédi. Ah, j'ai poussani bobota titafo bobota nga déjà bébé akoli neva abenganga Jael oyu. Ah non, mon bébé asalaka tellement bien, mon bébé chéri, je t'aime trop. Et puis na my new mon amour, hein, nalingaki tellement trop. Et puis na entourage na ye nyonso, et puis na bafamille na ye nyonso, na bafamille na nga moko, bisous. Merci beaucoup, c'était là Jael Show. On peut s'amener la correction, faut ça la émission classe boy. Donc Jael Show ada ada fimoro mais tal avec Peggy Titan, face à Peggy Titan, c'est ça tolinga to lo ba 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 yo kaka. Donc je dis merci beaucoup en assistance, il y a pas de refu mon amour qui na bien le parrain. Merci beaucoup à Eve Boleb, Evelyne. Donc Babi la sucre, merci beaucoup à Igor Mintou, Babi Motema, Denis Fabiano. Merci beaucoup à Chalet Chamba, l'appellation bien contrôlée, mon vieux Jules Dikando, Henri Modogolongo, Joe Lili Atala en chair et en os. Donc Batutu Balinganga Pape Lizobo, Babi Azolanda, donc oh, la bombe Easy, la véritable maman de Liège, na bosani le PDG Wani Maimon à l'Interpol depuis Belgique. Donc Batu tout balingaka Peggy Titan, boza vraiment ebele, bo s'abonner massivement na site kitoko oyo Congo Température, balobi émission lolaka ya Congo, l'émission ozo sala makambo. Donc awa vraiment tokisa motema ete ke non, ozo loba ebele, ozo tuna question te. Donc awa c'est le savoir ne ment pas. Donc awa neza mama maël. Je dis merci beaucoup na bato nyonso vraiment bazolanda nga, ma sœur chérie Emenda ya na pesi yo mbote. Donc bato tout balingaka ngai. Donc je vous dis que on se retrouve toujours là, tozaza wana. Donc na bosani te Gelor Chamaliwa, donc aza wana, Junior Shaumba, Chimène Ilonga, bato tout balingaka Peggy Titan, bo s'abonner na Congo Température. On se retrouve, bye. Monatie botalelanga Congo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.